Pasi pe mawa la famille, pasi pe mawa bande kuranga, pasi pe mawa. Sangoli susu ya mawa, ikomeli biso, sangoli susu ya kolelisa, ikomeli biso. Sangoli susu ya kosala pasi penza na motema, ya kosala lisusu pasi penza bande kuranga, ikomeli biso lisusu. Eo sala pasi komona lelo mutwa munene. Mutu oya yebani, mutu oya zana kombo, lelo aya kotika biso. Mutu o penza tolobi star, star amboka. Atika biso la famille ezalaka toujours pasi. Pasi penza ya makasi. Tomona ka pasi wana, ezalaka na famille biologique. Soki mutu deja zana star komba komedien na biso la famille, ezalaka pe pasi na pays kontina mobimba. Ezalaka bongo. Sangomoko ya pasi. Bible zo yebisa biso vanité de vanité, tout est vanité. Yango nde konanga ya mwasi, nde konanga ya mobali. Lolendo oza la kanango. Batapaj oyo lingaka. Nzoto oyo zo sale la fière lelo. Kimoibi oyo zo sala. Kisongi songi oyo zo sala. Bande konanga. Ogotiango wapi, tango liwe ko benga yo. Ogotiango penza wapi, mabele mokonzi. Yango ba yipi sakabiso ka bongo. Sali, sali, cher boucho, sali, cher abonné, sali, cher connaissance, sali surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo penza na memeli bino sango ya mawa. Tango tolo ba sango ya mawa bongo, eza nango sango ya liwa. Star na biso atiki biso, komedien na biso ya tongo atiki biso la famille, sango moko ezo sala pasi penza ya makasi. Avant to kota kuna e kozala bien na nou na ya ko sensibiliser batu onyo soto to yebi ke non chaque fois que to tiaka ba émission ya sika batu sika pe bakotaka yango na e ko sensibiliser bino la famille si c'est la toute première fois ya ko kota penza na chaîne na biso chaîne moko kitoko chaîne ya ba analyse terrible, chaîne moko yaba information pas possible. Chaîne moko bande konanga kandenge tolubaka yaba toli somo. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosa la biso, oyo penza toloba kanabiso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kandenge na lubaka, ezalaka bien soki ozo landaka o abino na kombo surtout ya Étoile Lune Inès TV, boza la penza ya kovanda nga na boya kananga makambo. Bisika nyonso zo landa kanga, zo penza kiti na yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu kandenge kendaka, kote mosusu kandenge to salaka, na system kaka kitoko, tali la peur. Soke mouni kenon, izan ango tongo, en tout cas na osenga na yo, kota penza olia petit déjeuner na yo. Soke mouni kenon, izan ango midi, na osenga na yo surtout na système kaka ya bien kota olia repas préféré na yo soko monike non dengeza boyi ezanango pokwa en tout cas na osenga na yo kota olia pinza soupe na yo na système moko kaka ya kitoko et encore kitoko mingi makasi bande konanga tango zolia tango zo melaka matisa pe volume pour que bande ko mosusu ba yeba nini zolika comédien nani akufi et sala kindenge nini pour que comédien na biso oyo akufa lelo bande konanga ezapata
Mamae 2024, Gav Ker, to Yelibino solution. Bon abat problème ya, trompe, fibrom, myome, kiss, règle abondante, Gav Ker, to Zalina solution. Yo oyo, okota, ménopause, atana 65 ans, na Gav Ker, oko simba moana, ebongo oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, posa ya moi si et kima yo. Qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gav Ker ma produit à solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli telendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gav Ker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gav Ker solution ya santé na yo. Gav Ker Ndeli Kambo, Gav Ker ayena ba solution ya somo, Gav Ker ayena ba solution ya kili kili, Gav Ker bande konanga ayena ba solution pour na ba problème na biso. Yo moto belaka, mino salaka yo pasi, libumuka yo, motuka yo, makoloko vimba, nde konanga ya mwasi, nde konanga ya mobali, yo ozana besoin ou yo pe ba benga yo papa, o meki meki na banzela nyonso zo simbate. Na minute yo na senga na yo kaka kota na Gav Ker bande konanga kuna nde ba solution ya kafun kafu ba solution ya kili kili bande konanga iza Gav Ker nde li kambo bande konanga to zonga na sango na biso ya mawa sango na biso ya pasi sango na biso e osala pasi penza na motema lelo to yoko beta lisolo ya comédien na biso oyo ati auti kotika biso la famille akufaki c'était depuis le samedi oyo akufaki comme d'habitude ngana lingana nga kozala pressé te ke nom to kufito information moko boezana za la mbangu mbangu ya koya osala ngote na zwaka penza mwa tana ngana se renseigner na makambo nyonso parce que makambo internet oyo Er mosusu to keza bien penza renseigner la famille yango to mona ka batu ebele hein olo ba makambo bongo batu mosu ba ekolo ba keno okosa yango nga na linga ka penza na kota penza na muzindo ya makambo nyonso comédien na biso oyo auti kotika biso kande na auti koloba akufaki depuis samedi vers 2h du matin nde akufaki kobela na ye ibandaki depuis 2022 ndi abandaki kobela kandenge mtu nyonso to ayokaka ba malaise na nzoto makolo er mosusu ezosala epasi ba malaise na nzoto er mosusu makolo ezosala epasi abando kende ba hôpital bazolandela ye balobi bon problème grave eza nango te ale e ko sala ke non na 2023 kandenge tokota kanani ya 2023 en tout cas ba malaise wana abando yo kango makolo sala ye surtout pasi penza makasi abando yo ka penza ba makolo wana pasi alobitain na kuti ko vanda na ndako ka boite na kendina no hôpital c'est ainsi que tango kota ki hôpital bino moko boyebi eza na batu mosusu kote hôpital bongo omoni peut-être ba docteur balobi ke non situation na yo est comme grave il faut ouvrir dans l'hôpital tout ça la boue ça la comme bongo ce qu'on a côté na biso pe ya comédien na biso na combo ya John Okafor aza comédien nigérien bande konanga to beta masolo awa ya comédien na biso nigérien o
totala film na ye ya Mr. Ibu ebele ya batu ba yebi film wana Mr. Ibu, Mr. Ibu, Mr. Ibu bande konanga tina Congo tolanda yango soki lelo toyo ko beta masolo c'est parce que azande konabiso bande konabiso ba congolais ba kendaka na Nigeria wana ko tourner ba film et puis soki moi likambo e komeli bande kuna biso ba congolais ba nigérien pe ba sala ka ba émission ezala ka bongo kande bomona ki liwa ya Suzi Bantu il y avait des nigériens oyo ba kota ki pe ko sala ba émission yango biso pe ezala ka musala na biso ezate ke non to ya ko informer bino ka makambo ezo lika na Congo te musala na biso ezala ka ke non to ye ko informer bino pe makambo oyo ezo leka na ba peyi mosusu boye baboza la informe ata soki lelo to lobi zamba sali yo grâce ya voyager na peyi wana quand même ozana yo informe sur peyi wana ezala ka bongo bande konanga bo tenir nga rigueur je sais que tant de personnes na titre déjà to na miniature ba ko tenir nga rigueur ba ko ya ko finga nga mais bo finga na binunga te eza musala to sala s'il vous plaît na système kaka ya bien voilà. Sikoyo, comédien na biso na kombo ya John Okafor. Okafor o tobenga ka Mr. Ibu. Tango akoma ki hôpital, ba docteur ba Monique non, denge za bo likolo na ye ebeba ki deja, epola ki deja kande tokoki koloba epola ki deja. Moyen azala nango ka bongo ekozala lisusu te bino moko boyebiso ki deja le lokolo poli. Foka bakata. C'est ainsi que ba sujera ki ke non ba kataye. Ba ki ko kataye, c'était en 2023, donc l'année passée, ne ba kata ki penza lokolo, hein, la famille. Biso moko to monaki. Pona ye, alinga ki makam nyonso, ezala kaka en famille. Mais, vi ba moyen, faute ya moyen kandenge zalaka, ba ki so ba senga ki, donc ba mbongo ba senga ki na hôpital ezalaki ebele yango famille na ye solola ki na ye ke non to bimisa makambo yo sur les réseaux sociaux pour que ba fan na yo ba sunga yo c'est ainsi que ba bimisa ki ba makambo nyonso tout sur les réseaux sociaux effectivement ba fan ebele ba comédien ba acteur mosusu kutuna ba américain ba kota ki likambo yo ba soutenira ki ye penza pa possible na mbongo. En tout cas kote ya mbongo makam nyonso ezala ki ok après ko sunga ye. C'est ainsi que ba traita ki ye akoma ki na ye mwa bien. Ba mibisi ye na hôpital kandenge ezalaka. Sukoyo akoma ki kana ba rendez-vous. Bino moko boye bien soki moto ti na opération ba rendez-vous wana esi la kanango te. Donc abando kende na ye ka ba rendez-vous. Muke muke ake rendez-vous jusqu'à ce que ekomati ke non akomati komiyo kalisusu bien te al ake rendez-vous bazo chekakaye ba tension na ye er mosusu ba tension ikiti e ake kokoma ke non ba komati na ndako na Boutou ya vendredi wana ba komati na ndako ba monika mutu ko pema e komi pasi ya zoko kalisusu te. C'est ainsi que ba membre famille ba zwa ki ye ba memi ye na hôpital moko ka ya pembeni. Na hôpital ya pembeni wana ba meki e simba ki te yango e ya ki ko sala ke non a ya ki ko kufa. Raison pour laquelle ba eko na internet plutôt lelo ba o lobaka ka ke non a sala ki crise cardiaque yango a sala ki. Donc makambo wana depuis vendredi na butu nde ebando sala ye deja respiration ezala ki nango lisusu kito kote komema ye na hôpital nde place akenda ki na ye kokufa bande konanga ezo sala pasi penza ya munene komona na mondi ya lelo eza na bana mosusu na kuki koloba eza kindo kito eza ndenge nini bande konanga bolanda histoire oyo ya papa na biso kande na obetela bino masolo la famille. Comédien na biso na kombo ya Mr. Ibu oto benga acteur John Okafor. Bande konanga azalaki na mwana bana na ye oya botaki. Na bana na ye ya mibali oya botaki. E pi azalaki pe na mwana ya mwasi oyo adoptaki. Kandenge zalaka. Talaka mutu oboti bana mibali.
oza na basiti a adopté moi na moi si. Après kobela oyabela ki tango fami ekota ki sur les réseaux sociaux pona osenga bambongo batu basungati ye bandeko nanga bambongo ekota ki penza ya makasi ya ebele na compte bancaire na ye suko ya ki kosala keno mwana na ye ya liboso ya mobali mwana na ye ya mobali na fille adoptive na ye balinga ki bayi baye mbongo ba detourner mbongo ayaki ko découvrir yango akangisaki bana wana na minute oyo fille yango wana après kaka kokufa ya papa na ye Mr. Ibu azalaki na compte na ye ya TikTok oyo azalaki na ba followers ebele do ba abonné penza ebele abando sala ba mwa video ya mike mike batu bando landa ye azalaki penza na batu ebele kaka kokufa papa na ye azokufa samedi fille adoptive papa na ye azokufa kaka samedi wana ye kaka 2 heures après akoti na compte ya papa na ye ake ko changer kombo atie kombo na ye bandeko nanga comme ça ye abando kolia ka mbongo parce que toyebi ke na TikTok bafutaka ba mbongo wana nyonso ye abando lia kango bo comprendre bandeko nanga et osala pasi pasi penza pe mawa yango balobaka enemi na yo aza mtu amosika te azaka mtu aza pembeni mwana wana ata soki aza toko kikoloba batu mosu baoloba keno d'après toi aza mwana na iti aza mwana oyo adopta bien kaza mwana oyo adopta la famille toloba nanu tobeta nanu masolo mwana wana ifale azana na bolingo kutu ya makasi parce que kotala ba parents na ye ba sondola ye ba bwaka ye ba tika ye to yebite circonstances nini ba parents na ye ba tika ye ezana ba parents mosusu faute de moyens ezana ba parents mosusu ba kufa ezana ba parents mosusu ba sondola bana na bango omonika poye papa akimi mwasi ansente mwasi yebi ke mwasi ezana zemi ansente ye akimi mwasi pe tango aboti mwana na uzwaite na ulinga yeti abwa ki mwana sondoli mwana mais lelo nzambe ko sala grâce ozui famille moko bazui o penza en charge papa moko azui en charge o komi kokola olingi premièrement oyiba e mbongo deuxièmement oké na compte na ye ya TikTok oké ko changer kombo bande ko nanga ezo sala pasi hein pasi penza makasi dans la minute onde to oloba mwana penza ya Mr. Ibu ki ye notre acteur John Okafor Okafor na minute oyo mwana na ye na fille adoptive na ye il faut baki do samba le 11 mars oyo le 11 mars e ozala un certain lundi ba okendo samba pona nini balingaki bayiba mbongo ya papa na bango et puis pona fille adoptive wana makambo pe eye moto viki ake ko changer kombo na compte ya TikTok ya papa na ye bandeko nanga donc yango information kaka na ningati na partager na ba, na bino la famille kandenge to partajaka bino moko boyebi biso toza batu moko tokenda toujours kozwe la bino ba information toyebi ke na minute oyo eza na batu ebele ah tombe toyebi papa na biso Mr. Ibu wana bando jouer kitoko mais boyeba te akufa kindenge nini boye bate nini zole kanavi na ye ebele ya bato wala akufi yo mawen me boye bate izalaka toujours bien boza na bino informe boza na mutu moko azo ya ko informe bino yango na yipisaka bino toujours que non reste toujours scotché na chaîne abiso ya Etoile Lines TV kote na biso penza boza na bino de city biso awa toyaka toujours na matière kitoko toyaka toujours na makambo moko ya bien toyaka toujours na oto lobaka keno toyako beta ma solo grand merci na balandi nyonso Etoile Lines TV grand merci surtout na bino nyonso bolandaka nga hein de partout vous êtes nombreux vous êtes nombreuses na yebi boza penza ebele ba la famille en tout cas grand merci na bino nzamba lola pambola ka moko na moko nzamba lola pambola ka bino na bino oboya ka pona ofinga ka biso hein nzamba pambola bino to ebike un jour bo comprendre msala ni to salaka boko yaka lisu ko finga biso te voilà
Grand merci na ye moko sponsor na biso officiel sponsor na biso o yatika ka biso te sponsor na biso o yazalaka toujours et encore elongo na biso sponsor na biso na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Grand merci na ba onyo soto bazwaka ta na bango pona obenga ka biso bazwaka penza ta na bango ata so ibaza ya kolimba Et à mon soussou, na kaba bengi. Mama, ton gito pisse au ka mbote. Ton gito ipse au ka courage. Ton gito ipse au ka kenoto sipila kanandingo sa rabi mission na yo. Grand merci na bino bandiko. Nanga ba message wana to ba pel wana. Fasoué sa la kanga torkos. Pour comprendre ti. Na sipila ka pinza mingi pinza ma kasi. Grand merci na yemoko Linda Bukulu Bukulu yaba Linda mwasi nzombe mwasi moko ki toko wapi mwasi moko ya tayo mwasi moko ya forme hein grand merci na yo ndeko nanga ya mwasi talaka yo grand merci na yemoko mama nanga na benga kaye toujours ma mama chérie ma mama d'amour na kombo surtout ya mama Tina Sambia grand merci Na yemoko msala nzambi ya tongo, msala nzambi pinza, mama na biso mama pasteur, na kombo ya mama Josephine, na pesi ba mbote, pe ba merci ebele, bisika nyonso zo landaka biso, grand merci na bino nyonso bande konanga, bino nyonso bo landaka biso, na pesi bino ba mbote, bisika nyonso bo zalim. Bande konanga kande to beta masolo, kande to surula, kande makamunyo sozo kende na sistema moko kitoko. Yango bande konanga na koya kopesa ka conseil na balandi nyonso balandaka biso. La famille boye bitango toza nanu en vie. Ezalaka moma pona biso ya kobongisaka. Oza nanu en vie, eza moma pona yo ya kobongisaka nzela na yo. Ozala mwana, ozala nani, zwa penza tana yo pona obongisa ka vina yo. Paske soki okufi, mwayen oye obongisa lisusu vina yo, ikozala te. To mwayen baya kobongisa vina pona yo, ikozala lisusu te. Bomoni histoire yande kona biso, to komedia na biso, Mr. Ibo, lelo e ya kote ya, ebele ya paparan, Je m'excuse, lelo e ya kote ya, ebele penza ya bato. Bomoni mwana na zo lo bateke, a edika ki bana na e biante. Me, ezaka kok, hein, kandenge so ki makambweye, kandenge to beta ka masolo, to profite pe to beti masolo. Voilà. Bana tango bazo kola, so ki la kisi bango, nzela ya bien. So ki penzo la kisi mwana, To yebi keza na ba famille mosusu à l'âge déjà de 18 ans. Moi, je me rappelle, même chez mes parents, à l'âge déjà de 18 ans, papa na biso na mama na biso ba bando yebi sa biso ke non, bozui déjà ba diplôme d'état, misala, il faut bo banda déjà ko yeko la ka misala, ko sala ka moi misala, misala. Bo tanga université, mais bo salaka. Bo tanga ke université, bo salaka quelque part. Pour que ata mo activité moko boye ata mo côté kamwa biloko moko boye l'essentiel oyebi koluka mbongo na yo bande konanga mosusu biso to ando monango ba parango eza ko kima ba responsabilité tonde nini bande konanga lelo oyo to yaki ko comprendre ke no ba parents ba banda ki ko préparer biso bazo préparer yo yango bomona ka batu mosusu akoki ko tanga lelo licencié diplômé gradué bande konanga mais azana makasi ya musala te soki ba bengi na musala e komi ka ba raison ngaboy pourquoi parce que azala ki préparé te ba parents ba prépara ki été mais ba parents bazwa ki na bango kaka biso toza ba parents tozwa ka responsabilité sans qu'on prépare bana parce que ce que moi nous avons préparé déjà na kibo moi na zokola déjà na mentalité wana azokola déjà na mutu que non je dois bosser dur je dois travailler dur je dois faire ceci et cela bon mona que non bokokola bino ba parents en paix bokozala te que non moi na lingi ayi babino moi na lingi sala boy bokozala kutu na tawana te
parce que déjà vous préparez qui moi nanaye nabino plutôt dengenini ya koluka kambongo bino pe ba parents mususu bana nabino bazamike bo bandaka déjà à l'âge de 18 ans bo banda déjà prépara kabana moi na ju diplôme d'état préparé bana na ba congé bo inga na mona kakutu na ba famille mususu za kata 18 ans te mona ta ba 16 ans na ba congé bo ba tindi bana na bango ba kendo sala na ba shop ba sala bisika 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 pourquoi eza ko préparer déjà moi na na esprit na ye ke non tu aussi de sa ba étude na yo aux alana musala au bando salaka. Mais ce que vous préparez, moi, mentalement, te bande konanga ya mgo momu na kaba para mosusu, bako manga na bango kolela. Moi, nananga oyo, ayo kakate, moi, nananga oyo, aninga misala te. Moi, nanyoso, aninga misala, mais isa yo para. Préparez moi, nana yo, pour vi ke lobby, ezale la yo, mabete na système moko ya kitoko. Bande konanga, ande konabiso, akufi, komedian abiso, na kombo ya John, Okafor, atiki biso, otobengaka Mr. Ibu. Mr. Ibu a joué na ba film, plus de 200 films, bande konanga, donc, aza mutu moko, aza na connaissance ya makasi. Permettez-moi de vous dire, bye et